Zambo Dieudonné azosalela apambola yo Pasteur Dieudonné bikama officiel télévision. Je pense que yo ozolanda Dieudonné okozala de cité. Vraiment tous s'abonner massivement. Yo ozolanda Pasteur Dieudonné en Europe. Yo ozolanda Pasteur Dieudonné en Océanie, en Asie, en Afrique, en Amérique, en Océanie. Vraiment kotika lien oyo kaka yo moko te kabola yango yebisa bandeko tolanda nano papa oyo tolanda nano papa oyo Pasteur Dieudonné bikama officiel télévision nde chaîne na yo ozolanda oyo place okomona bakomi s'abonner o cliquer kaka wana mususu bakomaka s'abonner na noir mususu bakomaka s'abonner na rouge okomi membre na biso ba vidéo nyonso oyo ezoleka ekobanda kosala signe ekomeli yo soki oza na application ya YouTube te kende na Play Store senga application ya YouTube okomona ba vidéo YouTube nyonso ya ba chaîne nyonso okomona yango pe ntango okobeta Pasteur Dieudonné bikamwa officiel télévision nde okomona elongi oyo ebimi na profil na ngai ya veste na lati veste rouge nde okomona elongi oyo bo s'abonner pe tango obandi kolanda video oyo benga pe ndeko oyo aza na Canada ndeko oyo aza na Lubumbashi ke tolanda na Pasteur Dieudonné ndeko oyo aza na Afrique du Sud ndeko oyo aza na Durban ndeko oyo aza na Johannesburg ndeko oyo aza na Thaïlande balanda Pasteur Dieudonné vraiment bokozala de cité bato nyonso bazobenga Pasteur Dieudonné et je sais qu'ils ont des témoignages. Parce que pour na yozo mona nzambe azanzamba pembeni nzambe wana centenaire azolela mospa yesu toko bikisa mwana nanga toko bikisa mwana nangai et avec insistance ye alobiki kondimana bikisa yo mais de toutes les façons abikende et frère wana l'air azo yebisa Jésus Christ na par exemple ezali lokola 12h l'air akomi kuna na ndako na bango c'est que bébé a moi na bikaki depuis 12 heures. Vous comprendre que oui, l'air Jésus a le baki qui condamné biki sa moi na sa biki c'est que dans 12 heures wana c'est que yesu a comment place moi na zate. Mais moi na place azaki na liloba yesu asalini abiki. Même nga donné place na za na ville à Kinshasa. Numéro na nga ngoyo. Plus 243 code à Congo Kinshasa 84 31 161 benga Pasteur Dieudonné bikama officiel télévision et okozala de cité nzambo tozo salela oyo akokota likambo na yo nazo ebisa mutu moko ke tobima na ba futilité ezalaki na mwasi moko bazalaki basi ndumba mibale deux femmes prostituées et bazalaki cohabiter to kovanda ndako moko basali programme na bango babike tozwa ndako bambongo bazofuta ba flat wana to récupérer yango bambongo mibali bazofuta ba hotel to récupérer yango droit ya ndako oyo alinga ofuta na hotel apesi biso bazwaki ndako na bango basi mibale bazolia bazomela elati oyo emeli oyo ale atikeli muninga e échange wana bolingwa muninga la mort du prochain ya bango ya ndenge na bango mais oyo azwi zemi oyo ayekozwa zemi oya boti lundi oya boti mercredi oya botaki lundi mwana liboso azotala atali suki atali elongi atali misu atali mbebo alobi elongi ya papa elongi ya mama elongi ya famille nanga observez mwana ne très bien et après 3 jours mercredi ndeko na botaki lokola lundi mercredi moninga na ekobota pichu lera ekobota pichu mercredi et avant bakoma dimanche oya botaki mercredi alaleli mwana na ye e mwana na kufi tango alamuki na ba 1h moins 3 minutes ayeko comprendre que mwana na nga kufi alongoli mwana ne na tolo na ye atie na tola muninga ya mwana oyo azangi na vie azwi mwana oyo azaki ya vie ya muninga na ye atie na tolo na ye e mama tango alamuki na ba 3h moins 4 minutes alamuki amelisa mwana kilo alamusa mwana kilo abite peut-être bon non abana omelisana na ba ero wana te mais na katikati ya butu pardon bolimbisa na katikati ya butu achangeaki mwana l'air mama amoni ke mwana na nga lelo alali mingi
alamuka na tongo l'air éclairage epesaka na bafenetre amelisa mwana eko constate ke mwana azomela te mwana aza kokufa aobserve mwana malamu aiko comprendre ke aza mwana na nga te discussion ebandi abi ser ndeko me ndeni ochange nga mwana oyo mwana akufa eza mwana na yo te yo alobi te eza mwana na yo oyebi eza mwana na yo te Salomon ayoki roi Salomon c'est Jésus-Christ aza korepresente Jésus-Christ de Nazareth le juste véritable juste pardon véritable juge le juge juste c'est Jésus-Christ de Nazareth il est notre avocat aza juge na biso tango mokili esambisaka biso yayaka kataka likambo na faveur na ngai mwana na ye Yesu Kristo nga mwana na ye Yesu Kristo nzambe na biso. Et Salomon tango balobi Salomon ayoki sango ke bamama mibale bazowela bana ya bengi bango nana chanja vi na yo butu oyebaki te butu eza bamoma ozo traverse butu eza moma Satan asakanaka Satan azosala réunion ndenge nini tokodestabilize yo ndenge nini tokoboma libala na ye ndenge nini tokosalaka bota te ndenge nini tokosalaka toboma ye ndenge nini tokosalaka tobomele mobali ndenge nini tokosalaka abebisa bambongo na hôpital ti na nsima tobomele mobali bakosi. Nous avons un Dieu puissant Jésus-Christ de Nazareth, il est la vie. Comme il est la vie, il donne la vie à tout le monde. Bon, c'est confiant à Nzambena, après ça, kabango vie. Landa pasteur de donner cause à la de cité. Zobalien au panza ango, partager ango, to landa na papo. Nazo bisa mutumoko, buto ezangonga Satan a travaka. Au monde ko ba distraction. Olingi ba futilité, olingi ba make-up, olingi komitala na kitala mingi, omilingi yo moko mingi nzoto ezeloko pamba. Après 3 jours de poli kende na morgue, okomona ovimbi, bazu mbeli bazo katokut bakata Thomson esthétique, mais kende na morgue, bazo buka o olala kufa ki munoko polele, bazo zwa marto, bazo buka o mbanga wana ochaka ba beauté, misu wana, bazo leboko moto, papa na biso mo akufa boy. Bazongisi boloboko ezonga te bazongisi boloboko ezonga te bazui marteau bazongisi loboko marteau nzoto zo sale la fière nzoto zo semble la bilamba cher téléphone wana ezana combien mais choche wana ezana combien ensemble la bilamba kecho lati sulio lati lambo lati eza combien lelo mongo sombi biloko wana zo la capitale lelo ko zongo sale pe ka moi pharmacie lelo ko sala ngo pe ka moi boutique ko sali cabine. Mais tant que vous avez sango pour muto apparaître, muto sala ke muto apparaître c'est Jésus-Christ de Nazareth, ba apparaîtra, ba sala ba beauté ba zapi kitoko lelo ba bala bangote, lelo ba koma moi si o lokola bazoka o siseti suka le sili ba boaki, o monde ba koma lokola li papa sila mai na makila. Li papa ba linga ekota na kata ndako ba koma otikala na porte, ndenge vino eza. Na zeb sa mutumo ke Luka Yesu Kristo il est notre sauveur. Butu na moite ezalaka na butu nde ba chanja ki muninga na mai. Na nazo chanja mwana na butu nde ba chanja ki mwana. Na nazo chanja mwana muninga o balala kanembe moko muninga bo balia ka bamela ka batambola ke sika moko muningo ba beta na kalisolo ya kati. Mutu aza sima passe na za musika te. Bible zo ba ki mutu akozala comme ennemi muninga propre famille na ye. Nazo ipsa oke mutu ache vino na retard a compliquer mariage na yo a compliquer ndaku na yo a compliquer santé na yo aza musika te. Tango zoloba o eza makamunga Dieu donne nazo kutana nango. Tango zo sala mutu délivrance nani azoloba na kata nzoto mutu tata mwasi na ye koko na ye mama propre papa propre botier leki na ye cousin cousine na ye bazala musika te mususa zoloba ki ngande mobali na ye il faut na boma ye mobali azoloba na nzoto mwasi. Dieu donné na ministère à combat spirituel na kutani na makambu et je dis jour et jour o ba yebi pasteur Dieu donné je vous dis la vérité pasteur Dieu donné na bino yeyo peut-être oza mwana na ngai okendaka la pasteur Dieu donné yo et oyebi Afrique tozo foot église na passe et groupe ba courant na mboka ezalaka te tozo consommer carburant chaque jour et ba bafle zo zika bon moteur les autres travaillent chaque jour et moteur les autres ba panne ça demande beaucoup d'argent yo oyebi pasteur Dieu donné aux États-Unis, aux Europe, aux Amérique, na Asie, na Océanie, aux Afrique, aux ville Kinshasa. Au mesala ko na pasteur de donner na matano bangomba. Na sala ta prière na mukolomoko. To kota no ba retraite. Na sambela pona yo. O leka ba délivrance pananga. Lelo za na place aux awana, aux na grade aux na ngwana, aux na musala aux na ngwana, aux na libalo aux na ngo mona ka moi quelque chose. Numéro na ngango yo. Plus 243 code à Congo RDC
84 84 salelanga ta voice 84 84 31 161 salelanga ta voice que papa n'a contribué moi o ngana futa ta église moi o yo na so bata bafle moko soko tindi mongo ke ba pasteur baba ventire ba liaka mbongo tinda tande kona okende na église wana bazana posa nini yebisa pasteur ke ngana na futa loyer ya moi oyo na kotindo na mama l'église na kotindo na mama bayer ke futa église. Et mbongo na yo ozokende na ba boîte mbongo no linga ba bijoux olingi elongi no makasi me mbongo wana salela nzambe mokolo na yesu akotuna yo ke église na ngango wana ezalaki est-ce que soutenir ka église mokolo problème ekozwila yo okoganga na nini kanisa nzambe nzamba bo frane nzamba ba sacrifice kanisa ta groupe électrogène nanga kanisa ta bafle nanga mokolo na bazo salo césarienne mokolo na camion ezo baluka ezo beta batono okobelela nzambe nini okorapele nzambe nini zwa mbongo na yo salela nzambe place oza peut-être na mboka oyo baterele emonanaka tindela biso ata synthétiseur tindela biso ata guitare tindela biso ata eloko moko ya musique ampli ya monene tindela biso mixeur kende zwa ndeko na mobali kende kuta na pasteur de donné wapi loyer wapi mokanda loyer ofuti ata 2 mois toke na papa nini ezozanga batindinge pa yaya batindinge pa noko batindinge pa mama batindinge pa tata mwasi batindinga na mutu ndeko mo alandaki yo tinda c'est pour l'église biso ba pasteur l'autre ba ventire que to pesa pasteur na mbongo asara na nini somba eloko sombela biso bafle sombela biso ba micro nzambo de donazo salela apambola yo nana chanja yo vie na yebi ke satana travaka butu ba travaki butu ndezo mona ba rein ndezo mona prostate ndezo mona cancer eze loko ba travaki butu na moyi wana ndewe ko manifester obandi ko yoka mokongo passe ndoke ko na scanner ba ko découvrir maladie ozana ngwana nazo yebisa mutu moko nous avons un Dieu puissant nous avons Jéhovah Rapha le docteur des docteurs le médecin par excellence c'est Jésus-Christ de Nazareth o bachela ke mutema ba confiaka na ye maladie zaka ne place te na yebisaka batu bakanyo so ya na makola Yesu Kristo bazonga ndenge bayate pe lelo biso basali lelo basali na yebiso ye ba die donné soko ye na nzambo ya biso Jésus Christ de Nazareth batikela biso église corps de Christ aseka sans fil pasteur die donné bikam officiel bengangai quelle que soit l'origine de la maladie, diabète aux anango, prostate aux anango, cancer aux anango, et mort de tête, on va faire des prières et place aux a la vidéo, toko balancer en gros témoignage na yo, toko balancer en makamuza ba salela yo. Nazo bisa mutu moko ke ko sala jeune vite vie zaka moko. Il est temps. Kamwanda ba ajo tika nango, tika etenzamba sepelisa yo. Ozui retard na makambo belé. Soko bonga na vikala ko resir na vikala mais okutana na nani obala nani associé no azaki nani o ya compliqué na monde des affaires o ya compliqué na mariage o ya compliqué santé na yo obotama na nani mama wana azalaki na mama mibale mais moninga ne moko azalaki homme démon femme démon azalaki femme démon bazomona ke sérieux yo mais kati ne bondoki aboti mwana kufi akeko kusamba peke mwana na zanga tango babeleli roi Salomon alobi ke tozo kata mwana oyo bino nyonso mibale bo perdre ye mukolo mwana bibo kata ete na kolipesa ye soki ya lobaki ba pesa yo ko pesa okotikela satana tante azwa libala na yo azwa richesse na yo azwa étoile na yo okotika tante ya yo tozo botola ya yo tozo arracher ya yo nzambe wana zo kende tina village natal esika bakanga ko bota na yo esika bakanga étoile na yo esika bakanga esprit ya mobali na yo lelo mobali ye wana zo kende mobali yana zonga sunda kute lelo ba bien nyonso azosala kuna ngambo azawana. Mais notre Seigneur Jésus-Christ aza capable de kokende sa main n'est pas courte azokende te sika bakanga esprit mobali tozo arracher ye pinelanga ka komba mobali na yo et comme mobali na yo tango ekobima e ba relation na yambi mwana moko mo papa na bango za na Europe atika nde bino bata Europe botika basi awa OK kuna go sala vie mususu mais moi petit un beau garçon bande ko bozola nanga bazana bamboka libanda na bangola na ba Afrique du Sud botika bana wa bo soutenir bango à 100% bo soutenir bana mwana à 100% un beau garçon à cause de la 12 à 13 ans abi papa ne m'appelle pas on souffre ba la linza le salinga passi na bimisi mbongo na bibo so babilo bolia mon frère ozana mboka mopaye otika mwasi awa na mwana oeza Afrique oeza Congo
raisonner ato boki sa mama na bango raisonner ata mwana otiki bana otiki il faut balia bamela batanga il faut mais ekela mwa batu lelo bazokoma bashebege bazokoma kuluna sango nini papa nazaka na Europe ata ozosouffrir bunda tinda ta hero ya muke tinda ta dollar ya muke bana bazosouffrir naza kuna te. Satan a travaillé butu butu. Il travaille pendant la nuit. Tant qu'ils ont travaillé pour déstabiliser ta vie, pour rendre vie non malheureuse. Yotan bozo kota na ba fertilité ma solo papa ba toute la journée. Buto zana ba bisiko za la kawana. Buto zola la pongi lokola soki nini na ebité. Ozo zata 30 minutes à kosambela te. Mais butu Satan a zo travaillé. Alinga changer vie na yo. Satan a zo changer ka vie à moto. Alongole la vie à richesse à commission pauvre. Alongole la vie à mariage à commission célibataire. Alongole la vie à mariage à commission divorce. Alongole la vie à richesse à commission pauvreté. Alongole la vie sengo à côté de souffrance. Alongole la santé malamu à côté de la santé à maladie. Nyonso ane sala makanini butu. Maman bima na ba futilité. Maman ndekonanga mon frère. Ah Jésus kende. Ozana droit ko boko la ko tangisa ko lesa. Ozana droit ko stabiliser l'avenir à bana. Bima na milangwa. Bima na ba drogue. Bima na escroquerie. Tango zoko kosa boy. Oko tangisa bana no nini. O kolona ndeko buka. Nazoyebisa moto moko ndimela Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobingisi na yo lelo zo subir ba conséquences lelo zana ba maladie otambwisa vino obima na nani e mwana wana tango bakena roi Salomon alobi ke tozo kata mwana yo mukolo mwana te wa kosake kaza mwana na ya bibo kata ye e bakata ye makile tanga oazi mutu oazi lo makolo mukolo mwana oaza pena mukolo mwana bibo kata ye te bozwa mwana na bopesi na mona kata ye pa mama wana. Roi Salomon juge à solo lelo eza Jésus-Christ de Nazareth abi mukolo mwana nde oyo alobi baboma mwana te et bazui mwana bazongisi lié nazoyebisa mutu moko ozolandanga partout dans le monde ke obungisi mbula ebele soki okota na ville wana mbele okoti kala tala ndenge ozobundana na bafrontière moye okota eza te tala ndenge ozobundana na bapays oza wana moye okota Europe Amérique Asie Océanie eza te nazoyebisa mutu moko kala mingi te nzambe azofungola baporte osatana akangeli yo babarrière baobstacle bamire osatana soki mire ya Jéricho ekweyaki obstacle etelemeli ozokweya yo ozoperse ozokende. Napesi Feli Nzeba Mbote, napesi Exaucé Moulenge Mbote, et c'est que vous avez un message pour partager na bandeko na bino bol baketo landa pasteur Dieudonné. Nazo ibisa mutu moko ozo remplacer les années perdues. Bambulo bungisi makambo ebebaki butu satana travail ki ba chanja ki vie, ba chanja ki ko boazu li bumana ba compliquer ba biobota te. Bazu ba maladie ozo ba mutuna ba kolote, lelo santé za lelo lobby, lelo ba paralyser ngoyo. Lelo kenda kiti ende pour que nous traitement lelo simité, lelo sali sur rechite. Na lobi ke benga pasteur Dieudonné yanga ezate ke photo kutana. Même à travers le téléphone on fait des prières et Nzambe marche longue, la main de l'Éternel n'est pas courte et qu'il a sillonné tous les continents. Et tous les continents, si c'est tous les continents, sur tous les continents. Et Nzambe le boko Nzambe et Kendaka et Salaka. Naïbi Jésus-Christ. Yamarel n'a pas son beauté. Naza en cœur. Peut-être, au moment où on a bandé qu'on a bâti par un prière, moi je prie pour vous. Nous avons prié pour la Charlotte Jetride, nous avons prié pour la Barose, nous avons prié pour toute la famille. Et message Bimaki, je sais que ta santé n'est pas bonne, mais Nzambe wana wa biki sarabat na ba santé, tika ta touché yo. Et makila obazo ngaba déstabiliser au courage ya ko mergete. Et Nzambe na Jova Rafa, croire à Jésus-Christ. Bible est que c'est en travers ces maîtrises que nous sommes guéris. Mon écouloucha Jésus-Christ, il était blessé, couloué, c'était na maboko na makolo, mo panga na mo panzi, et côté nzube na moto, et makile sopana, que c'est en travers ces maîtrises que nous sommes guéris. Teacher, pasteur na biso aux États-Unis, papa exaucé Moulenge, pasteur teacher Nzamba Pambola yo, et maman na biso Bilonda, Nzamba Pambola yo, bozali bota très bien, bosambela pona biso. Moi je prie beaucoup pour vous. Je prie pour mes frères et sœurs qui sont partout dans le monde. Hervé Santebe, je prie aussi pour toi. Famille Santebe, famille Mwanawa, Rosine, je prie pour vous. Bozali Banda, et Papier Kouchou, et Mimi, moi c'est Mimi, na bana na biso kuna famille Kouchou na Afrique du Sud.
et Marlene na bosanité et nzambo de donner so sala apambola bino nazo yebisa yo ke kota na distraction te mokile koleka nous sommes des pèlerins eza pona ngonga mokese ngoyo bima ata pona besanga mokilo te mais un jour faut yeba ke tokokutana tokokota lola okokende lifelo un jour tokolinga tolia tomela mela kende pe lola mais avant na kende lola oyo nzamba atinaka na mokili fo nakokisa mission na bonga na bana nazala stable na bokola natangisa natika mpe génération na bon état natika mpe bana na ngai génération na ngai batikala mpe na biloko mama kolinga te okende na cimetière otiki eloko moko te okende okokufa lelo mpe te kolinga te okufa otika bana batikala kosouffrir avo kufa il faut kokisa bilaka nyonso nzamba alaka yo il faut bonga il faut bala il faut réussir il faut stabiliser vie, il faut tika biloko. Kotiki langa picho na pasite. Kotiki langa bébé exaucé na pasite. Kotiki langa Naomi na pasite. Okufi bana batalengani na sima non. Limela Yesu muta pesa ka vie, il est la vie. Qui? C'est Jésus-Christ de Nazareth. Soko se confie na ye, nzamba de se vakaba oya yete. Ba ba se confie na Yesu na mona na note muteko ko na makola Yesu et Yesu atikende ngwana. Nazo ebisa mutu moko quelle que soit l'origine de maladie zobela quelle que soit kombo ngo maladie zo bangisa kombo maladie ne bangsaka na église nazana bata basida na église nazana bata bazana ba tuberculose na kata ba prière ba bika et lo que zanga matériel il faut déjà na banda ko sala ba témoignage et bato ba église ba ndako témoigner moko banda ko mwana na ngai moko lolemo bakataki akisala ki Christ Amisu lolemo katani kaitikele ko diembe les autres diembe la boy. Mais les dieux de mon ministère, on a fait des prières. Moi na bayer à l'église, place de l'église exam, moi na bayer, ye wana kompe basala kanzabe mama na biso bayer, servante de Dieu, tolela que moi na wana za futur alo bibi tumba libota, lelo ye wana lolemo ezongie, il va aussi témoigner. Lolemo normal, il parle. Lolemo pola qui 10 jours lolemo pola amia amelakate loko le polé vimba qui est bloqué lolemo est bloqué mutubazo j il faut pas se ben na j na seren ba côté si awa pour lolemo est bloqué qui donc ah non lolemo est poli place à na salle hôpital ba commenter mais les dieux de mon ministère Jésus-Christ de Nazareth quelle que soit l'origine kindo kia famille ba lukio lokola basiba zanga kiyo basiba zangyo déjà lokolo kutana de donner ba kokoko lisusuté nazo ebisa mutu moko tombola liboko likolo yebisa ke elonge za nanga munanga oso longi déjà esengela ki ba boma yo esengela ki ba compliquer vina mais lokolo kutana na pasteur de donner basiba zangyo nazo yebisa mutu moko za quelque part ke bazangyo déjà nazo yebisa sœur moko azola nanga frère moko azola nanga papa moko jeune sœur jeune frère azola nanga ke basiba zangyo déjà nzamba zo remplacer les années perdues omo ba mungyo ba mbula nyoso échouer na vie ozu ba déception okutana ba complication ndenge na ndenge nzamba zo remplacer anesika mbongo okoforsa ngo lisusu te libala okoforsa ngo te yango moko zo na bopete se confier na nzambe na ngayo plus 243 84 84 31 161 WhatsApp na ngangwa na salela nga voice benga ngai et okozala de cité tokosala na ba prière soki ezana likambo ezo compliqué biso tokokota na ba prière et tokotuna nzambe alobaka alobi ke invoque moi je te répondrai je t'annoncerai de grandes choses et des choses cachées na pesi Fideline Mulenge na Londres mbote ba sœur na biso osali ko bosa na Dieu donner un sœur nzamba pambola yo et bozo ba ndeko na bozo ba message oyo bozo ba vidéo partager ba vidéo partager nzamba ko pambola ozana moyen muso ko évangéliser te balobi ke muta ko évangéliser zaka musala nzambe te yondo ozawana ozamwana na nzambe zwa partager ke message se pelisinga anto ozana Canada landa message oyo Jackie ozana Portugal landa message oyo Didier ozana Afrique du Sud Didier Mpila landa message Yves Kaninda en Afrique du Sud Vali en Afrique du Sud Rosine en Afrique du Sud boka bola nino na libi bo consommer produit ya bossa inzama wana mwana na ngai ayembaka bien et ba chanson na yende na koma kote na ba prière azana Afrique du Sud bo consommer album na ye o ya saliona bossa inzama enzambe nanga pambola bo consommer même ngana Kinshasa wana zo sala promotion nango et bato bazo lioka album wana bazo sepela na makasi famille nke pasteur nke na pasteur fidèle nke na Afrique du Sud
Blaise nke na Belgique, Freddy nke na Londres, wana famille nzambo de donazo lolo doma partout zolanda nga yebisa bana ke bolanda mu pasteur oyo ekozala bien lolo ekozala bien makasi mutu oso yeba pasteur de donner parce que tomona na kala oza na mboko oza wana na Angola oza na mboko oza kaka oza na Tanzanie oza na Rwanda benga ngai benga kozala de site benga ngai pasteur de donner bikamwa télévision officielle pasteur de donner bikamwa officiel télévision benga ngai on va faire des prières tokokota na consultation prophétique toyeba likambo wana eza ndenge nini. Je pense dans suki wana Glody natindeli mbote na Allemagne place oza pesa na grande sœur mbote mama José natindeli mbote place oza na mbinza nzamba pambola yo famille nyonso oyo bozolanda famille na ngai na pesi bino mbote susi na ngai eza ke Lisette obima na mboko oza wana susi na ngai eza ke mama nièce eyumu nzamba bigisa ko azongisa ba droit non c'est ça ma prière kokanisa teke na tiki yo mama na ngai c'est ça ma prière nzamba azongisa ba droit okota na ba droit na yo même santé no wana ezala stable emerode mama Sylvie na kikwit Sylvie yumo ekwit nzamba pambola yo tonton kitoko nzamba pambola yo yumo toujours famille yumo boze belé vraiment kaka nga na pesa bino bambote te bokomela ngai bo partager etikala pona yo moko te nzambo die donazo sambela oza na mboko oza tinda ndeko na yo na ACK sans fil avenue émission numéro 20 quartier 1 so comme na quartier 1 okati na ngamba sans fil masina olobi ke wape bienvenue mission et bakolakisa eza place akobosana te référence na biso eza ba food market référence na biso eza ba apocalypse référence na biso eza restaurant Jafar oya loterie et na sima nango wana nde esika baveni Matankumu et avenue émission eza 20 botinda bandeko bakosambela lobake nalingi bosambela na église ya pasteur Dieudonné ekozala esengo mingi na pamboli pe papa na ngai évêque Pascal Mukuna l'homme du moment ye wana nde papa na ngai ya molimo ye wana nde papa tozalaka ne chaque fois ye aza oyo naza soki naza lelo santé na ngai eza boye parce que naya na makambo ya nzambe AVC divisé par deux paralysé me nzambe avec mokona na kotika ete c'est mon père e nzambe odie do nazosalela apambola yo benga ngai sunga église au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth.